bonjour à tous. Lelo eza le 21. Batouana, bapekisa bango me baoya lisusu. Baye lisusu deuxième fois le 21. Donc bango baye na jeep mibale et puis ya sa deuxième yango yo liboso ya lopanga maman Joseph. Yango yasi na bango yango yo na filmé telemi liboso portail. Ils sont à 9 et puis deux jeeps. Baye ko agresser maman Gisèle mpela bazongisa na makasi na bana, les enfants sont traumatisés et tout. Donc likambo yo ekosuka wate quoi. Eloko maman Denise alukaki yango yo mais total akandezokende. C'est bon. Nalinga kana la kisabino yango yo image yango yo yango wana preuve, c'est la preuve.